Mokonzi ya États-Unis Joe Biden asakoli lisusu ete mboka na ye ekokoba na boyokani ya lokumu na RDC pona kimia bokengi bofulikisa mipe makoki mabomoto pe kobatela libanda lya bomoi. Atombelaki lobi eyenga ya mibu tuku motoba na mibale ya lipanda ya RDC. France na Rwanda bazali kozongela boyokani na bango na maimatali mampinga. France esakoli kotinda na sanza eye ya Sambo attaché militaire na ambassade na yango na Kigali. Misala mitelemisami na mabongo mazingi Brazzaville basali na mpako na ndelo bazali kosenga lifuta na bango. Ketanji Brown Jackson oyo aponami bozuzi ya mwasi moindo ya yambo na Cour suprême ya États-Unis alapaki ndai lobi liboso ya mokambi ya esambiselo monene eye. Na mibu tuku mitano na moko azali na elikia ete mai azwa na mosala na ye ya kalabo avoka mwa kosunga po na tribunal monene pe ekozala elembo po na basusu.